Émission à l'Iboso na salé la kibino. Bozui, ya bo konzi ya Mobutu. Mobutu azwa ka bo konzi ndenge ni. Na salé la kibino émission wana. Sikoyo, lelo na ye lisus na émission oyo ya Mobutu pe kaka. Atika ki bo konzi ndenge ni. Nini eleka ki avant Mobutu atika bo konzi. Pourquoi Mobutu atika ki bo konzi? Yango sije na yeli bino. Ezali vraiment très important. Bo pousa na penza bandeko na bozo bakiti bo vanda. Bozo temps ya koyoka et puis temps ya ko réfléchir et puis temps ya ko senga sagesse spirituelle. Ma bomba mi eza trop. Siko na koti na deuxième phase ya makambo oyo e bombama e komi na tango ya kobima. Tango eza tango ya ba vérité. Émission ki mbango nzambe rien que la vérité. Sali na batutu baola nanga, sali na bilombe ya tata simo kimbango kianga ni molimo mosantu, nzambe ya bakoko na biso, nzambe o ya kela likolo na se, nzambe mobateli, o apesa biso grasi, ya kovanda na biso, ya kolakisa biso fasi na ye, ya koye ba ye. Mingi ba ye baka ete, tanto lbaka tan de la grasi, donc to zana tan de la grasi, po nzambe kiti avandi na biso. Elongo. Merci na tutu bala ko landanga. J'espère que boza bien. Ngape na grâce ya Nzambe na ngai tata Simo Kimbango kianga ni mopesi na pema, mopesi na kimia, mopesi na nyonso en tout cas na zali bien. Bon bo pousa na pena to vanda to solo la. Le 27 avril 1990 papa Diangenda Mobutu atindaka hélicoptère et ya kozoyé et ya na yena kin. Papa Diangenda tambolaka ye mokote mais atambolaka na Pasteur na ye, papa pasteur asumbe. Yenda bandai kotambola na ye. Bamataka na helikopter, ba ye na kin. Tango bakomi na kin, ba pesi bango, voiture moko eye ezui papa Diangenda. Mususu eye ezui papa asumbe. Ba keyi, ba yoko bata na bateau présidentiel. Ba yoko kene na il mbamo. Na yipte soki batu ba yebi il mbamo. Ou bien atangi komo la mobiote meza il mbamo. Esika ba kendaki, Mobutu. Papa Diangenda na papa pasteur asumbe. Kuna nde bavanda ki pona ko solo la panda iner di ton. Masolo nini ba solo la ki? Naza awa, nazo prezante bino. Masolo oyo, papa Diangenda asolo la ki na Mobutu. Boza la vraiment branché po boza la décité. Wana Mobutu azala ki deja kuna. Tango Mobutu amoni papa Diangenda. Alobaki nini? Ah, mbuta muntu. Papa Diangenda alobi na ye. Na haute voix. Qu'est-ce que tu as fait? Mobutu alobi mbuta muntu. Comprendre ngai. Ezalaki faute na ngai te. Ba américain balobaki na ngai soki na kotisi démocratie na mboka te. Ba koyako boma ngai. Toba kokamata ngai na kokende kokufela musika. Papa Diangenda lobi na eboye. Babo mayo, nani akoboma yo? Bongo soki Nzambe alobi na yo, ete yo okokufela na Kinshasa te. Nani akolongola likambo yango? Donc Papa Diangenda lobi, babo mayo, nani akoboma yo? E bongo soki Nzambe alobi ke okokufela na Kinshasa te nani akolongola yango. Donc papa Diangenda alobi na ye okomona mawana ngai Diangenda. Ti ma trahi oyokisi ngai soni. Maintenant je pleure mes morts. Tu t'es fait un coup d'état toi-même. Yo moko omilongoli na bokonzi. E sala ki papa Diangenda pasi makasi. Alobi na ye lisusu, osili kofongo la pompe ou robinet, okotisi pasi na mboka. Bato bako kufa ebele, pona nini avant otanga diskour wana, o tunaki ngai, ngai te, okotisi pasi na mboka. Bato bako kufa ebele. Pona nini avant otanga diskour wana otuna kingai te. Donc papa Diangenda abombela Mobutu eloko te. Ayebisa ki e deja. Donc alakisa ki deso osali erreur.
okubuma mboka okotsa pasi na mboka ayebise makambo wana nyonso avant abombele eloko te na mboka oyo abombele eloko te. Donc ce que meki ko kende ko sala erreur nde ko kotsa po papa dange na ne mutabanda ko guider mobutu papa dange na ne mutabanda ko tambwisa mobutu mais biso batu kande ke tozala ka tolinga ko tsa litoyi kote moko te tolinga ka toyeba ya kuna balobi nini mindele balobi nini po mutu mwindu president nyonso ya afrika tambwisa marane kaka epa ya mindele donc tango azomona mutu mwindu azoloba naye amona ko simba te fona bakisa mayele o ya mindele po totambola bien mais ekotisaki mabe na mboka yaonde ekotisaka pasi yaonde ekotisaka pasi po batu bakufa makila esopana po pase kota na mboka ba guerre makambo nyonso oyeye ko sala masikoyo ezalaki démocratie oyo ba américain batindaka mobutu akotisa et soki atunaka papa dyange avant parfois elingaki ekota te po esi atuni papa dyange na ngai sayo non kotanga discours wana te mais ya bangaki mindele et puis papa dyange nda mutane ko guider ayebi nyonso ke sans papa dyange na mobulu. Mais ye, il fallait son papa d'angine na soyina papa d'angine na te, mais abangi mindele. Abangaki mindele, nde yango, bomonike, pasi, ekotaki. Papa d'angine zalaki choke. Zalaki kokende. Tango ba continue ma solo, souka na yango papa d'angine akitisaki mungongo. Azalaki na pasi na motema, pe azalaki na mawa. Po tango akutana ki na ye, agangela ki ye. Qu'est-ce que tu as fait? Asilike la ki ye makasi. Donc, tomboka ki na ye vraiment. Donc, ezala ki vraiment sérieux. Et puis, papa d'yangenda, ayo ki pasi na motema. Nde alobi na ye. Yo osala ki mabe. Esengela ki otu na ngai avant ya kotanga discours wana. Yo okokufela awa te. Soki ebembe na yo. Bakei kolia yango epai ya batu mususu. Yo okosala nini malo papa d'yange nda ayebisaki ye ke yo okokufela awa te soki ebembe na yo bake kolia yango epai ya bato mosusu epai mosusu yo okosala nini réponse ya mobutu ezalaki nini mbuta faute na ngai te ba américain ba obligeaki ngai yango wana tangu na zalaki ko tanga discours wana na lobaki comprenez mon émotion pambate nami lobelaki na se ya motema oyo makambu nini na zaliko sala ndenge nini na zwi likanisi ya kotuna mbuta muntu dyangenda te makambu oyo mauti wapi. Yango wana na lobaki comprenez mon émotion pe na lelaki na wati la bino parti wana ya discours atangaki et puis bota la réaction na ye amisilisaki te me alobi boy donc bokata nazokata nde et puis a continuer kolba mukende bokota la siko tango ayako comprendre kati na ye imagine na bimisaki nde ayako loba comprenez mon émotion. Total face aux grandes mutations qui tourmentent le monde en ce 20e siècle finissant, j'ai estimé, seul devant ma conscience, de tenter de nouveau l'expérience du pluralisme politique dans notre pays avec à la base le principe de la liberté pour chaque citoyen d'adhérer à la formation politique de son choix. Très chers compatriotes, j'ai parlé des biens de choses et de tout le monde. Je n'ai pas parlé de moi. Que devient le chef dans tout cela? Le chef de l'État est au-dessus des partis politiques. Il sera l'arbitre. Mieux, il sera l'arbitre, mieux, l'ultime repas.
je vous annonce que je prends ce jour congé du Mouvement populaire de la Révolution pour lui permettre de se choisir un nouveau chef devant conduire. Comprenez mon émotion. Voilà, j'espère que Bolandi parti wana. Comprenez mon émotion. Bolandi discours ndenge alela ki na souka na ngo. Obutu aleli. Pourquoi akoti si démocratie? Démocratie wana papa ndenge ndalinga ki yango te. Le kimbangisme. Kimbangiste tout azolanda ngana mona commentaire na bino. Démocratie elingi koloba nini? Démocratie ezali nini? Pourquoi papa ndenge ndaboya ki démocratie? Pourquoi papa d'engue d'aboya qui démocratie avant de continuer yango na yo kanano na ba commentaire na bino ne na ko continuer ka na ye na phase mususu ne na ko sala émission oyo na ko continuer continuité na ngo ezali soki esili na koti na ba président mususu ka savubu azali na ko ya na histoire na ye na ke na président Kabila Joseph Kabango nyonso na ko tanga ba na ko ya na ba histoire na bango et puis na kokota na Angola ba kondi ya Angola tous les trois Congo soki bazui ba kondi ba likaka na kamba. Pourquoi ba likaka na kamba? Po Congo c'est la berceau de l'humanité esika mukili esika nzamba vandi esika nzamba vandi donc mkamba ndezo tambusa bamboka onyonso na kalezala ka moko royaume Congo me kabwana me ezali esika nzambe avandi do bango misatu wana bamboka onyonso poboza bokonzi foboleka na kamba na koyela bino ba histoire ya bakonzi nyonso bamboka o misatu nyonso nazoya na oza phase mususu na yeye na makambo. Alors démocratie papa dengi ndaboya ki yango pourquoi pona nini mobutu papa dengi ndaboya ko gangela ye papa dengi ndaboya ko tombokela ye papa dengi ndalinga ki démocratie te pourquoi nazo continue kotanga discours nazo continue ezali tangu mobutu alobi bongo ke comprenez mon émotion na lelaki tangu na silisi discours le 24 tanga ki discours wana le 24 le 25 avril na téléphoné yo balobi na ngai papa azali na Brazzaville le 26 na téléphoné na Brazzaville balobi papa azali na Nkamba yango le 27 avril na tongo na tindaki hélicoptère po tokutana. Pourquoi kaka mobutu ngai kaka bakutana nyonso abandaki bien ko sana papa dengenda zoko guider ezalaki nango bien mais démocratie akoti saki ndepesa ki passe oyo lukelaki mobutu po alongwa musala alongwa na kibokoji tozali kokende. Papa Diangenda avandi na ye. Sima alobi na mobutu boye. Yokanga imalamu. Esili mboka ekoti na molili. Ofungoli pompe. Pompe ezali ya kofungwama. Mwaye ya kokanga yango lisusu ezali te. Ngai Diangenda. Nakomi kolela. Bibembe na ngai. Kasi lokola mokili oyo kolo Yesu asila kopesa yango na tata na ngai Simo Kimbangu na kotala nini na koki kosala mboka ekoti na molili ofungoli robinet moya ya kosala lisusu ezali te telma mboka oyo kolo Yesu apesa yango epa ya papa na ngai tata Simo Kimbangu na yebi o nini na kosala. Mais pas ceci est kotaki. Mobutu akokaki kolia te. Po ba servra ki bango biloko.
Mobutu avandi na mabele. Mobutu a leli. Avandi na moi. Avandi na se. A leli. Mobutu a yebisi bango balia na bango ya oliate. Papa dengen na pa lobi na bango na papa. Na papa pasteur wando tamba na oliate. Okokende olia na centre d'accueil. Donc, place wana long, zaki da stress ya makasi. Mobutu avandi na se, azo kokate. Papa dengen da zaki désolé. Ndenge ta bandai ko conduire yeme ya baby si. Donc ça qui vraiment passe. Tango basili si ko solo la wana ine a ditan ikoki. Papa dengenda lobi bazonga. Ba matine hélicoptère bazongi. Bazongi na centre après centre d'accueil ba kenda ki nkamba. Oyo eleka ki na kati ya nkamba. Ba komi na kati na nkamba ba koti na kilongo oto bengi mozole. Nini eleka ki kuna? Natanga pour mon arrière à tout le bar preuve toi la rabine by preuve pour bien des faux by preuve natanga yango na oloba na mona rote mais natanga bayo ko kende na mozole ya tata Simon Kimbangu photo moko ya président Mobutu ezalaki na mir papa diangenda alongoli yango akitisi yango na se pe abaloli yango contre mir alobi na ngai bokonzi na ye esili bokonzi na ye etikali na mabele maloba papa dengenda bimisaki ye mutatia ke na bokonzi ye peka kalobi ke bokonzi na ye esili bokonzi na ye etikali na mabele photo o ezalaki na kilongo na mozole tata Simon Kimbangu Mobutu photo ne ezaki na kati bazui abaloli yango atia yango contre mire alobi bokonzi na ye esili bokonzi na etikali na mabele. Likambo yango ezalaki mokolo ya le 27 avril 1990. Nakati ya kilongo ya tata Simon Kimbangu. Omboka ya Kamba. Tangu papa Laurent Désiré Kabila wana na okomi bokonzi te, wana na zuki bokonzi te. Bayaka kokuta na Mobutu na esanga. Esika yango wana nde Mobutu ayaka koloba remise et reprise. Place wanande ezalaki na remise et reprise. Donc, Mobutu atiki bokonzi, président Laurent Désiré Kabila ye kozwa bokonzi. Donc, maloba ya papa diangenda, nde ekoki samaki. Oyo alobaki na kati ya kilongo, ke ki bokonzi na ye esili. Nandenge basolola ki kuna, amona ki vroma ke oui, na komi na suka. Nde bayaki kosala remise et reprise na président, ex-président Laurent Désiré Kabila. Donc, maloba ya papa diangenda, yango kakezo ki nenda koko kisama. Après Mobutu akeyi ko kufa, akufeli na Kinshasa te, kasi na Maroc. Esakola ya papa diangenda, elongani. Kaka ndenge papa diangenda yebi sakie. Soki nzambe, alobi na yo. Oko kufa na mboka o te kukufele pa imususu. Nzoto na yo. Banyama ya mboka mususu bakolia yango. Yo okosala nini? Mobutu pe akufela kana Kinshasa te, me ake kukufela na Maroc. Ti lelo nzoto na ye ezali puna. Pona nyonso oyo ilekaki. Atosaki maloba ya papa diangenda te. Atosaki yango te. Soki atosaki, nde, ilingake salama o salama ki wana te. Oto sala ka bonzo na bonzoto yango kenda kati na molimo démocratie papa boyaki yango na lingina mona ba commentaire na bino démocratie c'est quoi pourquoi papa dengenda boyaki démocratie bato bazalaki na kati bayebaki na bango eloko te basotala kana bonzoto babeti maboko tozana confiance na yo nzoka nde esika tekela ki mboka nde yango wana esika pasi ekotela ki na mboka na biso yango wana pasi ebandela ki wana yango tozomona to continue kolela papa dengenda yoka ki pasi atali makila ya bana na yenge kosopana amoli makila atali makila ndenge kosopana atali kimia ndenge kozanga na mboka atali insécurité oyo kokota pona démocratie de koti cela biso pasi oyo Mobutu likamba baby cela rande yango wana alors bakondi oyo bazoya ni bazo comprendre te. Likamango yango ka tozo mona. Oza mokonjo za na kamba, me oza pe kote mususu. Nzambe basangisa ka ete. Tango Mobutu azaka bokonzi, bapesa kai ba condition. Papa diangenda,
Ayebisakaye, beaucoup mokonzi zala na nzambe moko. Ça veut dire que mokonzi rotambu isama na nzambe moko. Iye bande ko tambola jambo ya ngine. Papa de ngenda na discours wana ya mobutu botanga ya mboke botala ki ya ngote bokende kotala. Na emission na sala ki ya liboso ya mobutu. Discours wana papa de ngenda lobi yo kama loba ya nzambe. Okokoma mutu munene. Okokoma mutu munene meta okokoma mutu munene kobosa na bakimbangiste na yote. Yo kama loba ya nzambe. La sikonyoso. Mubutu atambwe sami maki na papa ya ngenda. Me ayoko kosama na ba Amerike nde pasi kotaka. Yango tozomo na ti lelo. Ba konzi na biso. Ba oko kakotambwe sama na kamba te. Po zomo na ke. Papa sima ki mbamu kia ngani. Ah. Tonzi meli na biso ye me. Ba zo kenara kana bamboka libanda. Po kende ko yoka nini. Po mboka oyo. E simba mina ta sima ki mbamu. Banda. Domo kilimo bimba. Mais siège ya Nzambe ezali na Afrique na Kinshasa la berceau de l'humanité esika likolo ezali tabo ka sa Nzambe ezali kolo totala likolo to bonde totala likolo ah likolo ezala kate boko bata likolo non likolo ezali esika Nzambe vandi likolo ya ngomba esika tata simoki mbangwa sa esika Nzambe vandi Lola ezaka awa. Tawa esa kabino lola eza awa. Life eza awa. Blemo kanisaka lola yango eza la kawapi. Fopo mata likolo. Ke mtu soka kufia kendaka likolo. Kuna te. Kuna eza wabisika rezerve kaka ya Nzambe. Zana ngo vidi eza ni logo te. Me lola nde yango wana nkamba. Siko ba konzi. Bazo komprende te. Awa kene nkamba bien. Mentango ako zonga. Ake susu koluka pa mindele. Ake susu koluka mayele kuna. Zonga ne mayele oyo kotambu isela. Eko okozo anka nankamba. Kuna ndi Nzambe tata, Nzambe mwana, Nzambe bolimo mosanto azali. Don histoire, na ningane ye labino obo ye bakate ya mbutu ya ngowana. Tata dengenda mutatia kie, tata dengenda pa longola kie. Pona oyo ye asala ki. Abanda yiko tambu isa maipai na ye, me ayaki ko baby sa. Pona kulanda ba Ameriken. Ba Ameriken ba yaki na solote, me ba yaki ndi na ko, ko baby sa. Mais qui n'a pas de sa passe. Ti le loba continue, biso ba continue. Balingi ba mboka wana, kokende koyoka bango, soki ba lobi nini, balingi don, balinga ka mindele ba tambwisa bango. Ti le lo yango moto waka na passe. Na biso. Biso moko peut te comprendre te. Mutu mwindo zo comprendre te. Bobanda ko ba bonde la Jésus, Jésus o ya biso te. Jésus azakati na biso. Tata simo ki bangu, ki mia na mbiya mukili, eze pa ina eza na maboko na ye. So, batu balinye kamba te, batu ba mwona kamba esike, mbemi batu mwususu balo baka, kamba! Mboka ya kisi, mboka ya framason. Si, jeni mboka azalaka na Etazini, azalaka na kisi ya o niveau. Meta kwa mwoni pela kubeti framason, kena mwona suka ya, ya do, ya linga ki abandako. Abanda ko limwa aza awa aza pe kote mususu ndenge ba miracle tata simo kimba po ba yebika ke ke wana pe za kikisit ndenge batu ba kanisa ba miracle tata simo kimba me mokonzi na bango asuka yebisa ka ye ke soki olimi bongwa bibiso a na ba na ba na biloko na biso ko limwa wana ezala kate me po ozwa yango ozwa ngo na Afrique kende na Afrique noir mo kwaza kuna yende mutabanda ko sala makambo kuna ndo kokozwe lango akoma ki deja musika a kenda tina Afrique a ke Brazzaville a tout nous habi ngana zolinga na kutana na noir o ya bandai ko sala ba miracle ko kabwana aza koto me ba kote mususu pe azali kote mususu pe azana na olinga na kutana na ye ba ba expliquer ya kenda nkamba tango akoma kana nkamba ya yebike ayoko zo do ye ba ke pouvoir ya magie ya makasi ezali na nkamba do esika komi do ko koma na ba tapo o ya lingi me tango akoma ki na nkamba a komiti akio komona tata simo kimbangu bakuta tata simo kimbangu kyangani ami ye bakiki ye azana bakisi na ye azoko mi senti wana ti akoti wana azoe bakake na ye pena na libulu ya maji ya makasi metango tata simo kimbangu kyangani na pesa ki ye mbote ko bima abima ki libanda asimbi mutu aleli abina ye sika ya mabe
Ngana kanisa kina yoko zuwa na yoko multiplier. Me, atika la vide. O nyo fazala kina ngo. Ezala ki suti. Aleli asimi muto alubi, nivo ngana uti na ngo ezati. Nyoso esili, natika li zero. Natika li vide. Bay foro ngana sali, na perdre yango. Nazo mwona suelo kote. Nazali su suelo kote. Natika li pamba. Alela simba muto. Akeda ke kobak, ake noko multiplier majina ye. Me akomi kuna, atika la zero. Nde konanga, ta ou yozo mwone sika wana maji, e sika ya kisi, nde erreur nde osala kaya mwana. Babe nga nga motute, yonanga kende, ndo ke noko mwone sika wana. E sika nzamba vandi. Nazana ba sijetala, a multiplier do, nana makambwe bele. Bo kontine ko landa, boko mwona pena, Boko mwona mokilio ndenge zo tambu isa manan boko atata simo kimbangu. O batu wazo komprende te o batu baza distre. Me boko lamuka. Na emisyon kimbangu nzambe, rien ke la verite. O nga bimi seri bino makamba mobutu. To bomba li susu te. Po eza lo kwa bomb. Na mato ya bateza kake. Papa de ngenda lobi. Verite eza bomb moko soke beti. Siko o eza ba bomb. Na bandi siko kwenye la bino ba bomb. Nanu na silicite. Na yeli bino deja. Au deuxième partie à ma bombe. Si on a voyé la troisième partie, na ko tanga ba konzi nyoso o balekina tous les trois Congo. Pour tous les trois Congo ndeza Congo. Oh yo kapena ke o ko tambwisa mokili tous les trois Congo, Congo ki tsasa Congo Brazza Congo Angola. Ba ngole ba tambwisa makana maboko ya tata Simo Kimbangu kiangani. Ba ngole ba tambwisa makana nkamba. Tous les trois Congo wana na ko yela bino ba sije na bango. Boko comprendre. Voilà, merci à tout le monde. Vous bon, continuez à vous abonner, vous partager l'émission, vous liker, vous aimer, vous savouer l'émission qui m'a dit, mais rien que la vérité. Ah, on a beaucoup de vérité. Pour au moins, on a des tata, il m'a dit, on a des sentiments, on a des distractions. Donc, on a comprendre et à comprendre. On a négligé et à l'écailler. Merci beaucoup, tout le monde. À la prochaine. Bye.